ya solo babimaki na ye bamemi ye na hôpital asalaki crise ou comment? Bon, tout à fait, c'est l'information qui circule actuellement awa na quartier parce que toza ba, ba voisin na frère Michel Bakenda ici na Lemba Salongo Sud. Il y a eu vraiment ces problèmes ce matin donc makasi ka frère Michel Bakenda asali crise même nous ses voisins tomeka un peu koapprocher po toyeba réellement qu'est-ce qui se passe mais sauf que bandeko mosusu bazalaki mwa na porte wana bandeko mosusu baza pembeni wana ils ont refusé que to tokota na kati vu que c'est encore confidentiel donc l'information n'est pas encore vraiment confirmée mais ba rumeur déjà tambola na quartier awa surtout nous ses voisins toyoki vraiment ba rumeur wana ezotambola makasi que notre frère Michel Bakenda que nous aimons beaucoup asali crise ce matin. Donc ya poison ya frère Michel Bakenda aliaki poison ke batielaki ye ba empoisonnaki ye bien aimé dans le Seigneur que poison ekomi grave frère Michel Bakenga que asali crise. Il paraît que frère Michel Bakenda asali crise akwei na poison aliaki ke na ye ekomi grave ke bamemi ye na hôpital mais Oh Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh mon espoir. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Tu es mon espoir. Makambo oyo osalaka ekamwisaka bana. Yahweh mon espoir. Makambo oyo olobaka suka ekokisama. Tu es mon espoir. Tobengi yo nzakomba yango tolobi elonga. Yahweh mon espoir. Otambola na mai nsima opiangalanda yo zinda. Tu es mon espoir. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh mon espoir. Tobeleli yo. Mon espoir. Papa ya bana. Mon espoir. Elonga basa. Mon espoir. Osungi ya bagreve. Mon espoir. Likambo na moto te nabinela Nkolo Yesu likambo na moto te nakumisa mokeli na nyonso likambo na moto te nabinela Nkolo Yesu likambo na moto te nakumisa mokeli na nyonso. Il m'aime bien. Il m'aime bien. Il m'aime bien. Il m'aime bien. Il m'a aimé. Il m'aime bien. Dans son amour. Il m'aime Il m'a bien. choisi le premier. Il m'aime bien. Il m'aime bien. Il m'aime Oh, bien. il m'aime bien. Il m'aime bien. Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur. Un grand merci na bino nyonso bozolanda biso de partout. Tika ete Nzambe alola amona bino lola efuta bino bisika bozolanda biso. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta nsima na toya koloba ke Nzambe abotokwa ye wapi na manso azosalela biso. Merci na bino nyonso tu bosoutenaki biso pendant bamoment oyo euti koleka ya baobsèques. Merci na baoyo babengaki, merci na baoyo bakomelaki. Là je vois toute la famille Missia, Missia, je vois toute la famille Missia, pasteur Feza Missia, la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, fondation femme moderne, femme moderne Missia, ainsi à toute la famille Missia na oyo nyonso basali na filo mokwaya depuis Londres, motema business de homo Nzambe alola mona yo mpe na mama Gisèle Lukelo, motema papa Emmanuel na Boston, Nzambe alola azongisela oyo ya mingi mama Gisèle Lukelo, papa na biso Blaise Mbunga, motema mama Mami Mbunga. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta nsima na toya koyeba te Nzambe aboye tokwaye wapi na manso azosala biso. Un grand merci na bino nyonso to botika toujours connecté, toujours na cadre ya koinformer bino bien aimé dans le Seigneur, émission na biso Rien que la vérité. Toyoki sango moko epanzani awawawa na kini, bien aimé dans le Seigneur, yango nde tozomeka koinformer bino lelo ke suite ya poison ya frère Michel Bakenda aliaki poison ke batielaki ye baempoisonnaki ye, bien aimé dans le Seigneur. Que poison ekomi grave, frère Michel Bakenga que asali crise. Il paraîtrait que frère Michel Bakenda asali crise, akwei na poison aliaki, que na ye ekomi grave, que bamemi ye na hôpital. Mais eza nde toyoki, tozomeka kovérifier information yango parce que nabungisa téléphone, je n'ai plus le numéro de Michel Bakenda. Maintenant mais kobenga ndeko moko mpe ya réalisateur, toyebani na ye très bien, oyo mpe azalaka mwana voisin ya Michel Bakenda, mwana commune moko na Michel Bakenda. En tout cas, batravailla mpe na ye. Nameka na kobenga avant que tokota na mozindo ya émission na biso, tomeka koyeba est-ce eza ya solo to eza ya solo te. Qu'est-ce qui se passe au juste epai frère Michel Bakenda, bien aimé dans le Seigneur, na moto atielaki ye poison? Bien aimé, est ce que aza na motema ya mawa? Soki que lelo Michel Bakenda akufi, yo moto otielaki ye poison, qu'est ce que tu vas gagner? Tozomeka kobenga, ezosone. Tomeka kozwa ndeko réalisateur, mwana commune, quartier ya bafrère Michel Bakenda. Ça sonne. Ok, heureusement ayambi. Bonjour mon frère. Bonjour. Boni ndeko, c'est frère Alvin, hein, journaliste. Ah ok, merci beaucoup, frère Alvin. Ben, papa, nalingaki na vérifier information moko, hein. Sango epanzani koto place ngai navandi awa na Beau Marché que frère Michel Bakenda, après avoir kolia poison, cas na ekomi grave, akwei, asali crise, inconscient, aza na hôpital, bamemi ye na hôpital. Eza ndenge nini? Yo, eza ya solo, babimaki na ye, bamemi ye na hôpital, asalaki crise ou comment? Bon, tout à fait. C'est l'information qui circule actuellement à na quartier parce que tout ça, bah, bah, voisin, na frère Michel Bakenda, ici, na Lemba, Salongo Sud, il y a eu vraiment ces problèmes ce matin. Donc, murmure eza makasi que frère Michel Bakenda asali crise, même nous, ses voisins, de mettre un peu quoi approcher pour toi, bah, réellement, qu'est-ce qui se passe? Mais bah, rumeur déjà dans le quartier, ah, surtout nous, ses voisins, tout qui vraiment, bah, rumeur, on est makasi que notre frère Michel Bakenda, que nous aimons beaucoup, asali crise ce matin. Donc eza nango jusqu'à présent nango kaka barumeur ko mpe kozala nango ya lokuta, ya solo te, non, je pense. Oui, tout à fait. Donc, obi ba rumeur nde circule kaka. Donc, donc, nous tout confirmé, mais jusque là, bon, il y a quelques personnes qui sont là pour vérifier l'information. Est-ce que frère Michel Bakenda asali crise? Donc, nous sommes en train de confirmer cela. Ce qu'ils allaient confirmer, donc, bien, mon frère Alvin, il n'y a pas de problème. Merci beaucoup, mon frère Cédric. Fais-moi signe dès que vous en saurez plus, mon frère. Merci beaucoup pour la disponibilité. Na on ndenge opesi biso tant que to omeko expliquer biso, mais faites-nous signe dès que vous en saurez plus, OK? D'accord, merci beaucoup, ndeko Alvin. Merci beaucoup. Bonne journée. Merci pareillement. Voilà, wana ezali moko ya bandeko mpe aza réalisateur ya baclip, ya bavideo, oyo azali mwana ya quartier ya bafrère Michel, bien aimé dans le Seigneur. Jusqu'à présent tokoki koconfirme bino te. Il est temps pour nous bameka mpe koinforme biso sur situation yango, bien aimé dans le Seigneur. Mais eloko ya kosala, esengeli koprier mpona notre bien aimé oyo ayemaka bien, azalaka bien, donc koprier mpona ye na poison oyo aliaki. Bonzambe na bonzambe, lola ezofutela nsima na toya kolobaki Nzambe abotokwa ye wapi. Bien aimé dans le Seigneur, le mal ne triomphe jamais. Bien aimé, le mal ne triomphe jamais. Tozali mpe na mosala na Nzambe, otomeka na kolobela makambo oyo ezosala na corps du Christ. Ndeko ayembaka, poison ekoti na kati ya église. Au juste ezali, tozali na apôtre Basile, hein? Shalom papa. Shalom papa Alvin. Boni santé? Yesu ayoki biso mawa, santé eza très bien. Liloba na bandeko bazolanda oyo bamonoko kala. Voilà, liloba, apôtre Basile, na bandeko bazolanda oyo bamonoko kala. Napesi bandeko nyonso tu mbote mingi. Je crois que na début année ezalaka mwa bamoment moko très fort pour nous les hommes de Dieu, pour moi particulièrement, parce que il faut koluka nde nini Nzambe akopesa orientation par rapport ya année euti obanda, bien sûr. Et puis tobandaki kotraverser moment fort na ndeko na biso Alvin. C'est ça qui a fait que côté oyo baretraite, côté oyo matanga, mais sikoyo vraiment je sens que ça va et que toza vraiment na disposition na biso. Alors Nzambe apambola bato nyonso oyo bazwa libaku ya kolanda biso na émission oyo. Ngolu ya Nzambe eza likolo na bino. L'homme de Dieu, par rapport nanu ya sango to tokoyoka, ndeko poison aliaki, okomona eloko ndeni poison ekoti na kati ya église? Bon, en tout cas esali mawa, esali mpe pasi, mais j'aimerais d'abord tobanda nao likambo yango ebanda ye ndeni. Likambo yango ebanda ye na scandale, scandale soi-disant baoreproche frère. par rapport ya ba sextape na ye. Mais scandale yango ezwi ampleur ti lelo, eyosuka na nini? Empoisonnement. Mais soki eza vrai, nabi soki eza vrai, parce que les frères ke touti obenga awa, abi même bango mpe baza mpe étonné ou bien bato baza un peu en débandade mpona koyeba information wana eza ndeni. Mais soki eza vrai, omoni ke c'est que nyonso to bato balobaki wana ezali mission ka ya Satana. Le diable cherchait les voies et moyens comment à atteindre frère, parce que soki ndeko na bino asali mabe, est-ce qu'il faudrait-il bomeme ntina niveau ya otiela ye poison? Mais pourquoi l'empoisonnement? Et puis j'aimerais natanga verset biblique moko awa, nayebi te so na kotanga. Jacques chapitre 4, verset 1, la Bible dit ceci: D'où vient l'élite, d'où vient les querelles parmi vous? N'est-ce pas de vos passions qui combattent dans vos membres? Vous convoitez et vous ne possédez pas. Vous êtes meurtriers et enviés et vous ne pouvez pas obtenir. Vous avez des querelles et des luttes et vous ne possédez pas parce que vous ne demandez pas. Vous demandez et vous ne recevez pas parce que vous demandez mal dans le but de satisfaire vos passions. Jacques azotuna boye. Abi, d'où vient les querelles, d'où vient les luttes parmi vous? Je crois que c'est la même question que vous se poser lelo. D'où vient l'empoisonnement au sein de l'église? D'où vient l'empoisonnement? Et comme na niveau nini oyo un frère bato na kati église, église ekomi sujet ya empoisonnement, église ekomi sujet ya méfiance? Or Bible elobi, so tozongi na église primitive, omona ke basimbamaki na prière, basimbamaki na communion fraternelle, amour wana ya kozala ensemble. Momona lelo église eperdre biloko wana et lelo tokomi ntina niveau que notre frère, en tout cas on doit dire sincèrement que frère Michel Bakenda, ce sont des frères, ce sont des gens oyo bazo baza koyembela Nzambe, mais c'est étonnant, lelo boye batieli ye poison. Parce que poison wana, tose poser baquestion: euti wapi? Mpe babiloko oyo eyosala ndenge nini? Et par là tocomprendre directement que il faudrait que les hommes de Dieu, il faudrait bana Nzambe bacomprendre que église eza infiltré, bafaux bakoti ebele na kati église. Yango tomoni ke makambo ekozala te na kati église ekomi lelo. Pourquoi? Parce que église ya Nzambe ekomi infiltré. Parce que un vrai enfant de Dieu, un véritable homme de Dieu akozwa même pas penser wana ya kotiela motu poison, parce que soki otiela motu poison, idée eza moko, eza akufa. Or biso toyebi biso nyonso ke moko akufela biso na ekulusu, komona Yesu Masiya. Mais soki lelo église ekomi sujet ya baempoisonnement, ekomi sujet ya bascandale, nous comprenons directement que l'église du Seigneur est infiltrée. Et na baka ya boye, tosenga libota Nzambe balamuka na prière, batelema na kati ya prière, parce que moment eza tellement difficile. Voilà. Moment eza tellement difficile, l'homme de Dieu alobi sikoyo neti ke na bamoment ya bo ndenge olobi ke ezali plan ya diable, ndenge frère Michel alobi eke atika musique, biloko moko ya bongo, suite ya bamakambo nyonso elekani yo, pourquoi olobi ke ezali ke plan ya diable? Non, déjà, merci beaucoup pour la question. Je réfléchissais beaucoup par rapport à notre frère Nengabe atika musique. Je crois que, à mon avis, c'est une mauvaise décision. Hein? Akokaki ko akokaki kozwa décision wana te, parce que nde tooloba boye, mabe oyo nyonso asala, il faut toyebaka Nzambe asalimbisa ye déjà. Dieu lui a déjà pardonné. Mais le problème, c'est que akomi kobika sikoyo justice humaine, akomi kobika sikoyo mitema mabe nde ya bato. Parce que la Bible dit quoi? Et si nous confessons nos péchés, il est juste et fidèle pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. La Bible dit encore, celui qui cache ses transgressions ne prospère point. Mais celui qui les avoue et les délaisse obtient une miséricorde. Papa Alvin, il faudrait que bato bacomprendre eloko moko. Kokanisa te moto mabe ne monani nde ye moto aleki mabe koleka bato nyonso. Non. Eza bato bana mabe ya koleka. Mais la différence, c'est seulement est que bato wana mabe na bango nde ebimi te. Bato wana mabe na bango nde ebimi te. Yango omona ntango bamemeli Yesu mwasi oyo basurprenaki na flagrance wana, Yesu alobaki kaka likambo moko, abi que celui de vous qui n'est pas commis le péché jette le premier la pierre. Mais la Bible dit quoi? Banda na mokolo ntina mwana moke bakomi olongwa moko moko. Pourquoi? Parce que mwasi wana basurprendre ye, oui, mais eza na ebele mpe batelemaki wana, basala bamabe mais eyebani te. La Bible dit, accusé par leur propre conscience, batiki. Soki nga nazalaki conseiller, nazalaki père spirituel ya Michel na ngai, nayebise: non, tu continues. Eza soda azwi balle na front, eza na kati ya bitumba, soda azwi balle na azwi balle ekoti, oyebisi te ke atika bitumba? Non, il continue. Et un serviteur de Dieu, un homme de Dieu, un chantre, un prédicateur, un intercesseur, un protocole, tout ça, ce sont des soldats de Jésus-Christ. Ndenge Paul, ndenge Paul azo, ndenge Paul azo s'adresser na Timothée. Abi, souffre avec moi comme un bon soldat de Jésus-Christ. Un serviteur de Dieu, c'est un soldat de Jésus-Christ. Et eza n'importe quel soldat te, eza soldat oyo aza na kati ya front. Parce que mokili oyo eza lokola front mpona biso. Tobunda na Satana butu na moi. Et puis papa Alvin na souligner eloko moko. Bato faut ba comprendre que so Satana atika Yesu na ba trace. Satana atika Yesu Masiya, atika ye na ba trace. Basete wana oyokaka, basete wana babeti ye, basete na makolo, babeti basete na maboko, batube likonga, nyonso wana eza ba trace oyo Satana atika Yesu. Et si le diable atika Yesu na ba trace, ebosiko biso bato. Moi, je crois que Michel Bakenda avait tout intérêt à continuer mosala. Kolobaki atiki, ntango abi atiki wana, il faut comprendre mo Satana nde sikoyo nde a gagné. C'est le diable, c'est l'ennemi. Maintenant, bato nyonso bacomplotaki contre ye basepeli, c'est comme si batteindre objectif. À mon avis, il n'allait pas laisser, il fallait qu'il continue route na ye, parce que ce sont des choses qui arrivent. Mabe tokoki tokoluwa yango te, mabe tokopesa yango, mabe tokoluwa yango te, mabe tokopesa yango essence te, mabe tokoki kofavoriser yango te. Mais soki déjà likambo esalami, on doit trouver une solution en tant que des enfants de Dieu et non tobanda koluka eloko nini tokosala, tobanda koluka todétourner notre propre frère. Ozomona, parce que papa Alvin, encore un sérieux problème, c'est que bamakambo wana edétruire bafoi bato ebele, edétruire bafoi bato ebele, esisi mpe confiance ya bato ebele. Voilà ce que je peux dire. C'était une mauvaise décision que frère alobake ako aosala apema. Non, bapemaka te, il allait continuer. Ok, merci beaucoup. Par rapport ya sujet na biso ya Michel Bakenda, l'homme de message no omemeli biso lelo? Lelo nalingaki tolobela message moko sur le roi de Syrie. Le roi de Syrie, papa Alvin, omoni bamakambo nyonso ezoleka na minute oyo, oyo ezoleka na baréseaux sociaux, na bandaki kotala yango na angle moko spirituel et j'avais compris que c'est le diable qui est derrière. Satana oluka ndenge nini adétruire vie ya bana Nzambe, ndenge nini. Ok, prophète, ko lelo omemeli biso sujet nini? Message nini omemeli biso? Merci beaucoup, papa Alvin. Ngai na parler sujet moko eza un peu clair. Donc naolinga nalobela bakomba oyo ezongaka chaque année. Bakomi ezonga chaque année. Baréalité spirituelle. Esila mbala moko te? Non, Yesu abi boye: soki badémon babimi na kati ya nzoto ya motu, bakendaka, mais après bayaka kozonga. Soki bakuti ndako wana eza bale, eza vide, démon wana azongaka ye moko te, mais akenda kozwa sept démon oyo baleki ye, bazongaka na kati ya motu wana, mpe condition ya motu wana ekoma appliqué. Yango omona, so olandeli bi, omona la plupart ya bato bazwa badélivrance, bakoma olela kaka: "O papa, me nasi nazwa délivrance, na ocomprendre te pourquoi." Après délivrance wana, osala ye nini? Après délivrance wana, otambusa ye vino ndeni? Après délivrance wana, bacondition oyo eyala ye ndeni? Parce que so Satana amoni ke ndako etikali vide, azongama, ozonga ye moko te, aokeswa sept démon baoyo baleki ye. Nde omona moto basalaki ye délivrance mpona impudicité, mais après azongeli ka impudicité wana te, vie ya perversion wana te, mais akomi na vie moko ya alcool moko impossible. Nde omona motu mosusu basalaki ye délivrance mpona masturbation, mais après un certain moment azongeli kaka masturbation te, mais azongeli vie moko boye, ekomi, donc ekomi accentué et se multiplier. Pourquoi? Parce que esika malamu démon avivre, papa Alvin, eza nzoto ya motu. Esika malamu badémon basepelaka kovandelaka, nzoto ya motu. Démon bakoki kohanter ndako moko, bakobebisa ndako, mais place molimo mabe asepelaka kovivre ya ndako ya motu. Ntango olobaki eza ndako, nzoto na biso, papa, yo basi badélivrer yo. Bible elobi ke corps na biso ekomi temple ya Saint Esprit. Ndeni lisusu démon aya soki okota na nzoto yango, papa? Kasi même Bible wana eloba: "Ne donnez pas accès au diable." Ka Bible wana moko ebi: "Ne donnez pas accès au diable." Cela signifie quoi? Il y a des choses, même si basambela mpo na yo, même si oyamba Yesu, mais Satana, okopesa mpe Satana nzela. Oyo toloba na langage moko courant, ezali baporte d'entrée. Okofungolela mpe Satana nzela na etamboli, na vie ya masumu, na vie ya mabe. Na conduite moko boye oyo esepelisa Nzambe, tokofungola mpe baporte. Omonaki likambo oyo basambela déjà mpo na yo, esila déjà, mais à un certain moment ezwi encore ampleur. Donc omoni ke mutu ozwaki deya délivrance, mais après un certain moment okomi oconstater ke makambo oyo basambela mpono ekomi ozonga moko moko na kati ya vie na yo. Nomoni bato ebele bacomprendre te, mais qu'est-ce qui se passe? Et c'est très important, moto oyo basambeli mpo na ye azala na suivi. Yango moi nakondanaka eloko ya bato oyo nyonso babengaka basali ya Nzambe neti commerce. Oyo papa asambelelanga, so namoni loboko ya Nzambe na opesa boye. Non, baotekelo eloko te, mais eza relation moko ese créera entre un homme de Dieu et l'enfant de Dieu, entre un homme de Dieu, entre un ministre de la délivrance na moto aza na besoin ya délivrance. Mais mingimingi ezalaka nini? Omona moto abengi yo, osambeli mpona, après pouf, akei. Or que moto basambeli mpona, il faut suivi, il faudrait à garder relation, à garder contact na l'homme de Dieu, parce que il faut suivi. Badémon baza te ke lokola babengani, ake libela. Non, Bible biso, badémon babengani, après aozonga. Mais ce que erreur ya bato ebele ezalaka nini? Basambeli mpo na ye, azwi délivrance, mais ake libela. Yango omona même Yesu, ntango abikisi 10 lépreux, as'inquiétaki mpo na neuf. Pourquoi as'inquiétaki kaka te mpo bazongi, bareconnaître te te, mais as'inquiétaki mpo ayebeke maladie wana ekozongela bango mpe lisusu. Alors il faudrait que moto basambeli mpo na ye alandela mpenza, balandele encore davantage. Mais mingimingi ya bato yaka nini? So osambeli mpo na ye, c'est comme si asombi eloko moko, c'est comme si azwi deya oyo azalaki nango, akati deya contact, ake libela. Or que non, mama, Nzambe eyaka bongo te. Yango moni baéglise eza pourquoi? Après ke kosambela mpo na yo, il faut basala basuivi, il faut basambela mpono, parce que milimo mabe wana ekozonga. Eso yango ezongi te, démon kozonga mpe na basens mosusu, démon kozonga na bandenge mosusu. Papa Alvin, nakendaka kosambela na famille moko. Famille wana, papa na ce monsieur là, il avait beaucoup d'argent. Oyebi nakuta ka nini kuna? Nakuta ka moko, bayaki so balali na ndako, so balali na ndako, balali na mwana. Mwana azalaki environ, nakopesa mwana wana ba 2 ans et demi. Mais ebandi osalama ke na chambre mwana, so mwana wana so ekomi vers ba 1 heure, so baotala mwana, bakuta mwana bilamba elongwe, bavandisi ye na coin, na coin chambre. Ah, mama alamuki abi, ah, aye otala mwana na mbetu na aza tata ya mwana coin kuna, avandi, alali. Alamusi mwana, bilamba eza te. Deuxième fois, troisième fois, papa mpe akutani nango. Nde baye kobenga ngai, babisinga papa ya na phénomène mo a chaque butu bazolongola mwana bilamba, me toyeba te eza nani. Tolala kaka nga mama na bango, ye nde ye nde aza lokwa yaya, mais toconstate lo moko bazolongola bilamba na butu, toyeba te eza nini. Et le Saint-Esprit m'a dit que baolinga nde bainitie mwana, baolinga badétruire vie ya mwana wana. Alors on a prié, mais nayebisi bango na bi nde tosambeli boye, ce n'est pas qu'esili, il faudrait tozwaka temps ya kosala basuivi ya mwana pour que baesprit wana ezonga susu te. Donc ekomaka mingi bato oyo bazalaka basambeli mpo na bango, mais ake libela, abosani ke vie de prière eyesenga suivi. Nakotanga verset biblique moko. Ok, vas-y. Toza na 1 Roi chapitre. Yo mpe balandi basala, pasteur na asalaka o suivi? Ndeti nga mpe, pasteur nanga asala nini? Asalaka o suivi. Asalanga suivi ndenge? Parce olobi ke vie de prière esengaka ke soki oza délivré, faut bwaka mosala suivi. Non, non, naolobela bana Nzambe, non papa. Même moi aussi. Non, non, moi, moi je suis un enfant. Non, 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 j'ai aussi des responsables. OP ba landelanga spirituellement. Mais sauf que ils na un simple chrétien ndenge moko te. Parce que moi je suis un responsable, je suis un homme de Dieu, je suis un ministre. Façon ba osambela pona ngiza, façon ba osambela pona simple fidèle te. Là c'est tout à fait logique. Eza neti bapasteur nyonso baza façon pasteur baoke osambela mpo na ye, parce que même le plus grand pasteur azalaka toujours na place oyo akendaka mpe kofukama, basambela mpo na ye. Cela signifie que moto akoka na vie aza te, Nzambe nde asala échelon bongo. Pasteur moko aza mpe na responsable, aza mpe na moto asambela mpo na ye, aza mpe na moto asalelaki suivi na kati ya prière, sauf que badegré spiritualité eya ndenge moko te. Eza lokola ozoyebisa prophète Eli aluka délivrance, eza lokola ozoyebisa Jean Baptiste aluka délivrance. Baniveau spirituel eza ndenge moko te par rapport à nde Nzambe ye moko amemeli bato na ye. Mais même moi, à mon niveau, nazalaka mpe na besoin ya père spirituel na nga. Asambeli mpo na yo, atiki yo na prière, papa ta problème boye awa, esala boye te, esala boye te. Donc là c'est tout à fait normal. Okay. Totanga na 1 Roi, 1 Roi chapitre, 1 Roi chapitre 20. verset 22. Je lis au nom de Jésus. La Bible dit, Alors le prophète s'approcha du roi d'Israël et lui dit, Va, fortifie-toi, examine et vois ce que tu as à faire, car au retour de l'année, le roi de Syrie montera contre toi. Euh, bandeko na nga basi, bandeko na nga ya mibali, je crois que eza passage moko napesaki bino yango déjà, mais le Seigneur me met à cœur nalobela yango anke, nalobela yango encore. Papa Alvin, il y a quelque chose ici. Prophète ayebisi roi d'Israël boye, abi va, fortifie-toi, examine et vois ce que tu as à faire, car au retour de l'année, le roi de Syrie montera contre toi. Israël vient de remporter un combat. Israël vient de sortir vainqueur à un combat. Mais prophète aye koyebisa roi alobi ndoki wana kosepela te. Yeba ke moto olongi lelo lobi aozonga lisusu. Bitumba oyo ekomelaki yo na 2019 ekozonga mpe na 2020. Ba réalité okutana nango na 2019 ekozonga mpe na 2020. Mais o constater constater année oyo nayebi te eh, na, na ba continent mosusu mais biso na Afrika précisément na Congo bato bakokufa. Donc bato bakokufa. Mais mon frère, ma sœur, soki Nzambe aotikela yo vie, soki Nzambe aosala grâce ke otambola, je crois que Nzambe ayebi makambo nini na besoin asala na kati ya vie na yo. Ba réalité oyo elekaki na 2019 ekozonga mpe na 2020. Ba combat oyo elekaki na 2019 ekozonga mpe na 2020. Réalité wana, eloko wana oyo okutani yango olongaki yango ekozonga mpe année oyo. Tala ntina nini naosenga libota na Nzambe tobima na distraction. Tomona na distraction makambo nyonso eleka na kati ya ba réseaux sociaux. Oyo ba, ba publier X, ba publier Y, ba publier Z. Oyebi Papa Alvin, il y a quelque chose qui est vrai. Hein? Beaucoup de gens pensent que liboso ya Nzambe toko eh, beaucoup de gens pensent que to, mabe ya bato ekozala mpe ba cause ya ba justification na biso. C'est-à-dire totema liboso ya Nzambe, oyebisi Nzambe bon, nga nasambela ye te mpo pasteur X balakisaki nudité na ye, mpo sœur Y balakisaki eh, ndenge azali yango wana nasambela te, mpe Nzambe abi oui, wana raison, il faut kosambela te. Non mon frère, ma sœur, pasteur afuta masumu na ye, pasteur aosamba liboso ya Nzambe na vie oyo ye amenaki. Yo mpe orépondre na ba acte na yo yo moko. Mutu moko te akozwa ba problème ya mutu, ba erreur ya mutu, ba défaut ya bato, a présenter yango comme ba argument na ye, comme ba moyen de défense ne liboso ya Nzambe, mpe Nzambe ayebisa bi oui, wana raison yaka kota no lola. Eza nango pasteur, eza yango ye te. Non. Pasteur ana pema ne oyo Nzambe apia ye, yo pe wana pema no oyo Nzambe apesa yo. Mon frère, ma sœur, tobima na distraction. Satana o distrait bana Nzambe ebele. Il y a des gens okozala na condition wana te. Il y a des gens okozala na vie wana te. Il y a des gens okozala na position wana te. Il y a des gens okobika makambo obika wana te, mais qu'est-ce que le diable a fait? Abimisi kaka ba makambo wana po atia bato ebele na kati ya distraction. Mais moi je suis convaincu et persuadé que ntango ekoki Nzambe asisa combat na roi ayebisi le prophète ayebisi roi abi au retour de l'année le roi de Syrie montera contre toi. Abi va examine et vois ce que tu as à faire. Mon frère, ma sœur, toi na ntango moto nyonso a examiner vie. Moto nyonso a examiner année ya sika. Na osala nini mpo na délivrance na nga, na osala nini mpo na vie na nga, na osala nini mpo na makambo na okutana nango lelo, na osala nini mpo na ba événement, mpo na longa yango, qu'est-ce que je dois faire mpo na s'en sortir, eloni na kosala et non oza distrait. Oyebi eza bato ebele bayemba ye victoire, mais lelo bakomolela lisusu, ah papa, makambo yango ezongi lisusu. Mais ezonga oui, parce que ozwaki temps te ya kos'examiner, parce que ozwaki temps te oluka oyeba eloni na kosala. Voilà, pensée ya lelo ezali bakomba, baréalité, baattaque ya année passée oyo ekozonga mpe année oyo. Voilà. Oyo ekozonga mpe na année oyo. Mais tomona na Bible, l'homme de Dieu, oui. Yesu abikisi Bartime. Bartime ayaki soki kokufa miso te. Abikisi bikisi l'homme de 38 ans na kati ya piscine oyo asalaki malade na ye 38 ans, atikaki soki kobela te. Et pourquoi bino en tout moment suivi délivrance na kati ya baéglise? Oyebi ntango Yesu abikisi paralytique wana, ayebisaki nini? Abi va, mais ne pêche plus. Ne pêche plus. Eh. Mais Paul ye mo azobake nous brochons tantôt l'hyménée, tantôt l'autre, elakisi te ke neti ke Nzambe abikisi yo na maladi moko eke okobeta libako, okokweyisama te ke na lisumu moko. Est ce que oyebi ke eza grave koyebisa moto akende mais asumuka te? Loba. Eza très grave, oui. Paul abi yango siko, Paul abi parce que Bible ezobake soki ke bazoba na biso ke tosumukaka te, soki tozomisala banto ya lokuta. Yesu ye moko babengi yo mosantu. Yesu alobi ke nani mosantu sauf kaka nde Tata nde mosantu. Ye moko. Eh. Oui. Paul abini, nous bronchons de plusieurs manières. Oyebi ko broncher na plusieurs manières ya nini? Lokola bato tosala ba erreur. Lokola bato tosumukaka pe là il faut l'accepter. Mais nous sommes pas des pécheurs. Mais ekomelaka biso. Mais ntango Yesu ayebisa moto wana biva mais ne pêche pe sali kozongela su makambo osalaki te. Parce que to to ko début facilement que so ozongeli yango ozonga su na vie oyo. C'est que maladie oyo azali nango ewutaki na source Oui, moko diabolique. non non, maladie azalaki Mabe nango moko asalaki. ewutaki na etamboli. Yango ntango Yesu apprendre na ye aparle mamo sur les péchés. Yango nde omona Yesu abikisa moto mosusu abi tes péchés te sont pardonnés. Donc aidentifie mamo c'est que masumu mpe na vie ya motu ebotaka mpe bamalade moko. Ekobota mpe bacomplication moko. Mais ce que le problème qui est là, c'est quoi? Délivrance nde eza wana, ezalaka processus. Délivrance ya nzela mobimba. So moto babandi osala délivrance eza étape, il faut bandola ndele malembe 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 malembe. Mais ce que moi je dis, c'est quoi? Omonaki Yesu abikisa Bartimée, abikisa bato wana nyonso, mais landa bien. La plupart ya bato Yesu abikisa babandi osenga toujours Yesu ke nalanda Seigneur. Eza na baoyo kolo abandaki kopermettre, eza mpe na baoyo kolo ye moko alingaki te. Mona moto ayebisa biso ndeti fou de Gadara wana. Yesu abikisi ye, mais après asengi kolo alande, mais kolo ayebisi abi non, kende koyebisa bato makambo oyo Nzambe asali na kati ya vie na yo. D'autre part, ces gens-là sentaient que oyo nazwi, il faut nabatela yango, mais mpo nabatela yango bien, il faut naza pembeni ya moto oyo. Mon frère, ma sœur, toza distrait te. Baréalité mosusu ezongaka, et surtout bafamille tobotami nango. Papa Alvin, bafamille na biso bato mwindu wana, baréalité ebele. Bafamille na biso tobotami nango yana makambo ebele oyo okovanda otikali monoko olobi, mais qu'est-ce qui se passe? Mais makambo ezouta ndenge nini? Yango mona bato mosusu bakosambele lelo, lobi wana omona même likambo wana ezongi. Bato mosusu bakopriele lelo, lobi wana omona même likambo wana ezongi. Même baka ya ba Bartimée wana, Yesu abikisa bango, mais Bible elobeli su vie na bango après te, elobeli susu te bacondition na bango après ezalaki ndenge nini, comment bakenda omene vie na bango ndenge. Mais il y a quand même des réalités, il y a quand même des combats oyo ekokóma na kati ya motu mpe ezongi, parce que Bible obi la nature même nous enseigne. Oyebi, bakotraite malade moko lelo, momona 6 mois après ezongi, mona une année après ezongi. Mais sauf que délivrance elobi te ke ezongaka likambo wana moko ezongi lelo, ezongi lobi, non. Chaque étape ya vie ezala na bakomba nango. Soki moto aza epa na bango, aza mpe na baniveau ya bakomba ne par rapport avanda epa na bango. So mpe moto akomi ye moko na ndako ne, azala bakomba mosusu. Soki moto aza célibataire, azala bakomba ne mosusu, eza baniveau. So mpe abali, akokutana mpe na bakomba mosusu. So mpe abandi obota bana. Donc à chaque étape oyo moto akóma nango, aa na bakomba ya niveau wana. Remarque David. David na kati ya zamba azalaki na komba na balion na baours, mais bilobi alongaki yango. Mais ntango abimi liboso ya bato, aye okóma na komba na Goliath, abundi, alongi. Ntango akómi na cour royale, aye okóma na komba na ye moko Saul. Donc cela signifie quoi? Chaque étape ya vie ezalaka na bakomba nango. Okobondela Nzambe apesa libala, ozwi yango, mais après mariage wana nde omona badivorce eza ebele lelo. Okobondela Nzambe apesi yo mosala, ozwi mosala, mais ce que faut bakende okoti mosala na bakomba mosala sikoyo ebandi. Ndomona bato mosusu baka azwa mosala mais aumela te, azwa mosala mais omona une année, 2 ans après alongwe mosala wana. Pourquoi? Parce que moto aobosana ke bakombo ya bando opekisa ozwa mosala, olongi yango, mais bitumbu eyaka mpo motu alongwa mosala, mpo mosala motu ebeba, olongi yango nanu te. Esenga sikoyo nini? Ministre ya délivrance azwa soin no na kati ya prière, azwa temps ya kosambela mpono bazwa temps ya kolanda yo na kati ya prière pour que Nzambe aprotege eloko wana. Voilà. Na mission ezalaka ya banda kosenga libala, azwi libala, atiki na ye kosambela. Banda kosenga poto avoyage poto, atiki na ye kosambela. Poto, atiki na ye kosambela. Très bien. Ah, siko omoni siko place Satan ayaka kozonga. Nde omoni bato ebele bayaka kokóma na bacomplication, parce que nde nauti oloba, à chaque étape ya vie toaka toujours na besoin ya Nzambe, toaka toujours na besoin ya prière, parce que bakomba esilaka te, mais elandaka biso na baétape. Soki na otambola makolo nga na bakomba na nga mpe moto mpe avéhicule, parce que mutu oyo moto aotambola makolo na makolo ba aotuta motu ta koya akufi, non. Mais so moto akomi na mutuka, akosala mpe accident. Donc omoni ke combat échange sikoyo niveau ekomi osenga na mutu wana acomprendre ke niveau bitumba ekomi, il faut nga mpe sikoyo nas'adapte na kati wana. Mais eloko olobi wana, bato mosusu bazalaka asengi mariage, kaka ntango azwi mariage we atiki osambela, akomi baraison comme si Nzambe oyo apesaki ye libala asalaki erreur. Bato mosusu eza asengi Nzambe akee poto, ntango akee poto boye atiki osambela. Bato mosusu baza aosenga Nzambe mosala, ntango azwi mosala akoma opesa ba raison. Oh papa omoni, oh papa. Il y a même des gens qui n'avaient pas d'argent, mais après la prière Nzambe a visité bango, prière ekomi pasi, prière ekomi difficilement. Et bato wana bakoma na danger, na ba risque makasi. Nomoni ebele mpe ba mariage wana ekufa, ebele mpe misala wana ebeba, ebele mpe makambo wana etambola su te. Pourquoi? Parce que babosani source. Sikoyo na minute esengeli kosala nini na baoyo ke bamenda vie ya bongo, ke Nzambe apambola ye soit ke na libala, abosani ke komba moko ekoya neti ke akomi ke azobota lisusu te, manque ya prière, Nzambe apamboli ye na bo malade moko elati nzoto, ye moko akoma ko se reprocher parce que atika Nzambe. Qu'est-ce qu'il faut faire, prophète, pasteur? Bon, eloko nga na koloba na place wana eza eza simple, bazongela Nzambe. La Bible dit revenez à moi et je reviendrai à vous. Na place wana eloko osala eza moko, zongela Nzambe. Zongela vie ya prière. Zongela parcours na yo. Zongela autel ya Jésus-Christ wana otikaka. Zongela excusez, zongela parcours na vie de prière parce que eloko ezaka moko. La Bible dit revenez à moi et je reviendrai à vous, dit l'Éternel des armées. Yani eloko moko te oyo Nzambe alinga lokola moto azongela ye. Peu importe niveau moto akomi, peu importe abandon moto asali na vie, eloko Nzambe azela eza moko, moto azonga. Ezali par rapport ezali par parabole ya enfant prodigue. Ntango akendaki souci ya papa ekoma ye azonga. Papa Alvin, baka wana eza trop. Et puis nayaki ko se rendre compte eloko mosusu, bato ebele bayaka koluka Nzambe so ekomi trop tard na vie na bango. Comment ça? Soki azo vivre bien, azolia bien, aomela bien, makambo na eke bien, la plupart ya bato balukaka mpenza Nzambe te. Beaucoup de gens dans la vie bayaka koluka Nzambe so ebebi. Ok, pourquoi koluka Nzambe ntango ekomi trop tard? Okoluka Nzambe ntango makambo no etambola bien. Okoluka Nzambe ntango libala na esimba. Okoluka Nzambe, mon frère, ma sœur, ntango omona ke mosala osala wana baofuto bien. Beaucoup de gens bayaka koluka Nzambe so ekomi trop tard. Kokoma trop tard, mais pas Nzambe trop tard. Non, non, so ekomi trop tard na vie na bango moko. C'est-à-dire ntango makambo ebebi, ntango amoni mpenza ke esimba te, ntango amoni ke akomi na baextrême oyo asanti mpenza ke libala ekomi okende kokufa, mbongo mpenza nde ya boye, mosala ekomi bloqué, mosala ekomi freiné, makambo esimba susu nde bato ebele bayaka koluka Nzambe. Yango na oloba ekomi trop tard, mpe mpa Nzambe trop tard eyalaka te. Mais sauf que beaucoup de gens bazelaka na ndenge ya mokili, so makambo nde mpenza ebebi ebebi ekomi na niveau moko boye nde omoni atourne ce qu'on regarde. Ok, même quand les choses tournent bien, même quand on sentit que makambo esimba, tu peux aussi chercher la face de Dieu. Ici, j'aimerais lancer un appel na mutu yo mutu olanda nga osenti que makambo etambola bien partout dans le monde. Osenti que makambo esimba, osenti que makambo etambola bien. Mon frère, ma sœur, eza bato bazalaka na bambongo eleki ya yo. Eza bato bazalaka na bacondition de vie eleki ya yo. Mais so bando betelo makambo baconnaître lelo na vie ondima te. Cela signifie quoi? Ata moke oyo Nzambe aopesa yo, luka elongi ya Nzambe. Bozwi ozwa evoile yo miso te parce que papa Alvin, omoni il y a un problème, c'est que bozwi ya mokili oyo e aveuglaka bato ebele miso. Ekangaka bato ebele miso, omona moto moye asambela eza te, moto moye akipema mo Nzambe eza te, moto meme moye asoutenir œuvre ya Nzambe eza te. Pourquoi? Ah, na osala nango nini? Ah, ba pasteur, ah boye. Mais makambo ntango ekomelaka bato, okondima te ke wana yo. Il y a des gens qui avaient beaucoup d'argent, mais so bando betele vine lelo ondima te. Oloba mais eloko nini esalamaki? Oui, parce que biso toyebi kaka lelo, mais oyo ekoma lobi Nzambe moto ayebi. Je crois que soki toyebi tozwa na terme ya ba richesse, bato ebele baa na bambongo baotanga bango lelo na monde, ntango mosusu bakokana na richesse roi Job te, mais Bible ezoloba na quelques minutes il avait tout perdu. Donc dans la vie d'une personne, tout peut arriver parce que la vie est fragile. Oyebi Satana atikela moto apparence mais abotoli yo réalité. Akoza sa bebisa libala, sa bebisa mosala, sa bebisa santé, mais yo monaka oza bien. Yo monaka oza bien. Mais crise moko esalama, ndomo bato ebele bakota ba akota hôpital asali une année, asali 2 ans abougera te. Mais ebandeli na mwa fièvre mwa moke, nzoka nde basi barécupéraki ekala. Moi je crois très bien, moto nyonso oyebi obondelaki mpo Nzambe apia mosala, obondelaki mpo Nzambe apia mariage, obondelaki mpo Nzambe apia voyage, obondelaki mpo Nzambe apesa bana, et que vie de prière elemba. Toa na 2020, zongela vie de prière, zongela parcours ya prière. Voilà. Merci beaucoup, apôtre Basile. Tokomi koma na suka ya émission na biso. Donc esengeli to retenir que bénédiction nyonso tout eyaka na ba combat. Oui. Merci beaucoup apôtre. Bénédiction nyonso eyaka na otikela nga quelques minutes ya. Ok, natikeli yo ka vas-y. Ok. Nakobanda directement non? Ouais. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup Papa Alvin, merci beaucoup na bino bato nyonso bozolanda biso. Je crois que je n'ai que quelques minutes seulement. C'est un sujet qu'on avait déjà partagé ensemble avec vous, mais Seigneur atiaki encore na motema tolobela yango parce que ça vaut la peine vraiment par rapport ya vie na yo, par rapport à condition na yo, par rapport à situation na yo, par rapport à makambo oyo okutana nango na vie. Bandeko, naosenga na mwana Nzambe mo telema na kati ya prière, bima na kati ya distraction, bima na kati ya makambo nyonso eleka na kati ya baréseaux sociaux. Babiloko wana edistraire bato ebele, evandisi bato ebele na kati ya bandako. Bato ebele bazwi badécision moko ya mabe contre vie de prière na ye moko, contre Nzambe na ye moko, contre basali ya Nzambe. E nyonso wana eza mission oyo Satana abongisaki mpo affaiblir foi ya bato de manière à ce que azonga su na kati na bango. Mais nao te yo, mon frère, ma sœur, temps eza très difficile spirituellement. Satana otambola, aoluka bato ebele. Remarque, banda tokoti ane oyo, bato baokufa, bascandale ezali. C'est pour dire quoi? Le diable est en train de aopréparer toujours makambo, aopréparer ndeni adétruire bavie ya bato, ndeni adétruire misala, ndeni adétruire basanté, ndeni adétruire baaffaire, ndeni adétruire basituation ya bato, ndeni adétruire bamakambo eyekóma na kati ya bavie ya bato. Merci Seigneur. Nasala prière comme ça, tokota encore na kati ya méditation. Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob, na recommande momo na maboko no. Mutu nyonso alanda nga azala visite. Oyo aza malade abika, oyo aza na problème azwa solution, oyo azangi kimia azwa kimia, oyo makambo etambola te etambola, au nom de Jésus de Nazareth. Oyo aza na mbeto hôpital, oyo makambo esimba te, tika na nzela prière oyo azala touché, azala visite, mpe ombre prophétique ezali likolo na biso na nkombo ya Yesu, amen. Mon frère, ma soeur, toi, 1 Roi chapitre 20, verset 22, je lis au nom de Jésus. Alors le prophète s'approcha du roi d'Israël et lui dit, va, fortifie-toi, examine et vois ce que tu as à faire, car au retour de l'année, le roi de Syrie montera contre toi. Au retour de l'année, ma version, il y a Bible, monsieur elobi, au début de l'année. Bitumba oyo olongaki année passée ekozonga mpe année oyo. Baréalité okonetaki année passée, yebaki ezonga mpe année oyo. Baconfrontation, babarrière, baaleya mosusu okonetaki année passée, yebaki ezonga mpe année oyo. Mais le problème qui est là, ekuto ndeni? Est ce que ekuto na distraction? Est ce que ekuto na kati ya négligence? Est ce que ekuto na kati ya badistraction? Est ce que ekuto na kati ya badécision mo négative? Problème eza ke ekuto ndenge nini? Yebaki makambo wana ezonga. Ta mosusu biloko etambolako na libumu wana, olongaki yango na fin de l'année, ekozonga mpe année oyo. Olongaki yango na fin de l'année 2019, ekozonga mpe année oyo. Réalité ya mari de nuit wana ekoki mpe ozonga. Réalité ya femme de nuit wana ekoki mpe kozonga. Réalité wana ya mobali ya butu, ya masturbation, ma sœur, ya masturbation, mon frère, oyo yaka kosala omisepelisa yo moko, ekoki mpe ozonga. Mais le problème qui est là, écoute, on ntango mosusu, pendant que naoloba awa, toa na mois de mars, ntango mosusu okoma obika deya bamanifestation nango, ntango mosusu okoma obika deya baphénomène nango ya même olanda nga, okomi komilobela déjà likambo ezongi su na osuka wapi, maladi ezongi susu ane oyo. Ah, Nzambe na nga! Mon frère, ma sœur, kozela tokóma na fin de l'année te oyo bando bapapa Nzambe asala te. Heure yango heure basambelaka yango, heure baluka elongi ya Nzambe yango, heure basala basacrifice yango, heure bakota na profondeur ya prière yango. Roi ayebisi prophète, pardon, prophète ayebisi roi abi ndenge oke wana, abi ndenge okei wana, fortifie-toi, examine et vois ce que tu as à faire. Mon frère, ma sœur, toi na temps otema kati ya délivrance. Satan atikelaka moto apparence, monde ya ténèbre etikelaka moto apparence, mais ebotoli yo réalité. Baotikeli apparence ya mwasi kitoko, baotikeli apparence ya beau gars, baotikeli apparence ya l'homme intelligent, baotikeli apparence ya moto ya mbongo, baotikeli apparence ya moto mo avivra bien, mais na kati basi babebisi deya nyonso. Yango prophète ya biso wabi ndenge oke wana koki evanda te. Mon frère, ma sœur, Yo moto okoti na ndako obi na bando osambela susu te. Yo moto okoti na ndako obi na obenga su prophète te. Yo moto ovandi na ndako obi nga na osambela susu te. Parce que makambo yango esimba te. Nga na osambela susu te. Po deja na su po deja nazwi oyo nazalaki nango besoin. Nga na osambela susu te. Parce que oyo nazalaki nango besoin deja nasi nazwi. Nga na osambela susu te. Parce que nasi naboti. Nga na osambela susu te. Parce que nasi nazwi mosala. Nga na osambela susu te parce que nazwi deja permis. Nga na osambela susu te parce que nasi nabiki deja. Non. Satana, demon wana ozonga, akozonga na forme ya malade wana te, mais akozonga pe na forme mosusu. Akozonga epano te, azongi kaka na kati ya bana wana. Yango moni ba parents ebele lelo bao se poser ba question, mais Nzambe nasambelaki mpo nabota bana, mais qu'est-ce qui se passe? Des fois o se poser ba question, bi mais Nzambe nasambelaki mpo nazwa mosala wana, mais eloni ekoma parce que otikaki nde, otikaki vie de prière, otikaki source, ntango ozwaki yango olashaki, ntango ozwaki yango omonaki ndeti okoki. Tango ozwaki yango o sentir ndeti ke makambo na nga esuki wana. Or bien aimé dans le Seigneur, aussi longtemps que okufi nanu te, yeba ke Satana aotiko te. Na oteya mutu moko, tango mosusu yo pe négativement ozwa ba décision obi Nzambe nasi nasambe nalembi, nasi na jeûne nalembi, nasi nabengi nalembi. Non, mon frère, ma sœur, lamuka na kati ya prière. Satana o détruit ba vie ya bato ebele. Monde ya ténèbres e détruit ba vie ya bato ebele. Eh, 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 banoki, beaucoup de gens bao détruire ba vie ya bato ebele lelo. Yango mona prophète ayebisi roi Abi, va, mais koki eza distrait te, koki elala pongi te, mais kende se fortifier, mikomisa su makasi. Ebi ntango tosambela prière ekomisa biso makasi. Ntango Nzambe alobaka par la prophétie, par la parole de connaissance, par la révélation, epesa biso encore makasi ya koluka elongi ya Nzambe. Abi va, fortifie toi mon frère, ma sœur. Toi na temps moto nyonso aluka elongi ya Nzambe. Toi na temps o se fortifier. Toi na temps oluka oyeba qu'est-ce qui se passe dans ma vie. Toi na temps obongisa ne toi juste na mois de mars. Ntango mosusu nde na oloba boye makambo wana ekomozonga deya na vino. Okomosentir deya ba manifestation ya esprit wana eyaka na ndako no chaque butu. Okomosentir deya ba eloko moko ekomopousser ozongela ozongela vie wana. Ozongela vie ya masango, ozongela vie ya masturbation. Okomosentir eloko moko ekomopousser deja ozongela vie wana ya débauche, vie wana ya perversion oyo otika deja. Et cela signifie quoi? Démon wana, esprit wana azongi deja. Et esenga na osala nini? Esenga na otelema na vie de prière. Esenga na olamuka na vie de prière. Esenga na ocomprendre que tango ekoki. Prophète ayebisi roi abi fortifie-toi. Yango mona Yesu abi so milimo mabe bake bakenda te bayaka kozonga. Mais soki molimo mabe azongi akotaka ye moko te. Akenda kozwa 7 démons oyo baleki ye. Nde omona ozalaki na problème mpo na santé, mais etiki santé, ekomi problème ya mariage, ekomi ya divorce, ekomi ya bana, ekomi ya pourquoi Satana aboko ya ye moko. Akezwa su 7 démons. Nde omona ozalaki ozalaki problème ezalaki kaka problème ya mosala, mais longo ya mosala ekoti na foyer. Ezalaki kaka problème ya foyer, mais eketi na mosala. Nde omona lelo bakomi menacer otika mosala wana. Mon frère, ma sœur, la Bible dit réveille-toi, toi qui dors, relève-toi d'entre les morts. Et ça, réalité spirituelle ezalaka. Bandoki bazalaka, monde ya ténèbres ezalaka, ebebisaka ba vie ya bato. Monde ya ténèbres ebebisaka ba santé ya bato. Monde ya ténèbres manipulaka même moto. Okanisa lokola ozwi décision ya bien, osambelaka lisusu te. Okanisa lokola ozwi décision ya bien, okenda su église te. Okanisa lokola ozwi décision ya bien, obenga su prophète, obenga lisusu apôtre te. Mais nzoka nde Satana ana nsima makambo wana. Nzoka nde monde ya ténèbres basi ba préparer ndeni bakanga vie na yo. Il y a beaucoup de gens, il y a beaucoup de personnes oyo basambela mpona bango année passée, mais année oyo bakomolela lisusu baloba mais papa na oyeba susu te première année nayebisi alobi non, mon frère, ezaki yo nde oabandona ye nzela. Toa na ntango oyo ya kozala distrait te, toa na ntango oyo ya kotika ya kobima na kati ya distraction, toa na ntango tala vino bien. Omonake okozala na bacondition wana te, omonake okozala na basituation wana te, omonake okozala te place oza wana. Mais le problème qui est là, c'est quoi? Il y a une réalité spirituelle qui pèse. Il y a une réalité spirituelle oyo ezotelema na kati ya vino. Et na nzela mateya oyo, Nzambe alinga kangola vino. Na nzela mateya oyo, Nzambe alinga fungola vino. Na nzela mateya oyo, Nzambe alinga bimiso na kati ya ba situation difficile. Nzambe alinga bimiso na kati ya ba condition wana. Yango na yo te na biso telema. Benga biso na plus 243 89 69 16 721. Wana plus 243 89 69 16 721. Oyamba nga moko en personne. On va prier pour toi. On va te donner des orientations par rapport à makambo okutana nango. Ntango mosusu ozoloba papa, nalongi deya bitumba na oui. Okolonga bitumba na mais esili nanu te. Ntango mosusu olongi olongi bitumba na lelo lelo olati alliance. Mais bitumba ya bana yango wana ebandi. Kobota yango wana eza compliqué. Esenga no oluka elongi ya Nzambe. Olongi ya mariage, olati alliance. Mais sikoyo satana ye wana, démon ya stérilité wana atelemi, esenga vie de prière. Ta mosusu olongi mpe problème ya chômage wana, mais bitumba na place ya mosala yango wana etelemi. Amélioration ya situation na yo sociale, baokoka korésoudre yango te. Tout ça esenga nini? Esengaki moto avanda, balandele na prière. Esengaki moto avanda, bazwa soin na ye, balandele mpenza bien, batalise qu'est-ce qui se passe. Yango wana, mon frère, ma sœur, yo moto Nzambe apesi libaku olanda makambo, il faut comprendre ke ntango ekoki, ntango ekoki Nzambe abiso na situation wana, ntango ekoki Nzambe abiso na kati ya condition wana, ntango ekoki Nzambe abiso na kati ya vie wana. Elo bato ebele babosana eza nini? Satan aza têtu. Monde ya ténèbre etikaka moto na facilité te. Yango omona, mpo Moïse alibérer bana Israël, il fallait Égypte eza frappé na 10 plaies. Nzambe afrappe bango, plaie ya liboso esimbi te, afrappe ya deuxième, afrappe ya troisième, ya quatrième, ya cinquième, ti il fallait ekoka 10 mpo Pharaon acédé. C'est pour dire que yeba ke démon, monde ya ténèbre, coutume, réalité ya famille, kindoki ya famille, dédicace oyo bakenda kotiko na famille wana, etiko pamba te, etiko na facilité te. Esenga nolamuka, esenga notelema, esenga no comprendre ke temps ekoki. Il faut Nzambe abimiso na condition wana, il faut Nzambe abimiso na kati ya situation wana, il faut Nzambe abimiso na kati ya maladie wana, il faut Nzambe abimiso na kati ya problème wana oyo ecombattre vie na yo. Yango naoteya motu mo olanda nga, oyoka nga, benga biso na plus 243 89 69 16 721. Nayebi ke, nayebi te, panda na oteyo yo awa, bakomba nini osanti ekoma ozonga deya na no 2020, réalité nini osanti ekoma ozonga déjà, situation nini osanti ekoma ozonga déjà, maladie nini osanti ekoma ozonga déjà. Nzambe akomi sikoyo na temps akangola bino. Je crois ke nakomi na ngai na suka. Olanda ngai, Nzambe alingi akangola bino. Nzambe alingi abimiso na kati ya maladie. Nzambe alingi abimiso na kati ya situation wana. Nzambe alingi abimiso na kati ya problème wana. Mon frère, kolanda bato te, tala vie na yo, tala vie na yo, tala place oyo Nzambe oyo alingi amemo, tala place oyo Nzambe oyo alingi akomisa. Et je crois que le Seigneur va faire quelque chose dans votre vie. Nalingi nasambela mpo na yo, nalingi nasambela mpo na motu nyonso ana problème. Partout olanda nga, Nzambe avisite vie na yo. Partout olanda nga, Nzambe avisite ndako na yo. Bakomba nyonso elingi ezonga, Nzambe aconfondre yango. Je vais prier. Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, ka nde natie maboko, moto nyonso oyo aza na problème azwa solution. Moto nyonso oyo Satana akangi, oyo monde ya ténèbre etie na kati ya prison spirituelle, azala délivré au nom de Jésus Christ. Oyo aza na mbetu ya hôpital, oyo aza na kati ya prison, oyo azotraverse bamoment difficile, oyo roi de Syrie azongi na kati ya vie na ye, nakwesi bakombana au nom de Jésus Christ, au nom de Jésus Christ. Nzambe abikisa yo, Yesu akangolo, abimiso na kati ya situation wana, abimisi na kati ya bacondition wana, abimiso na kati ya baréalité nyonso etungiso au nom de Jésus Christ. Kimia mokili oyo eyebi kopesa te ebatela yo, ebomba yo, eprotege yo na nkombo na Yesu Masiya tobondeli mpe tolobi amen. Tika Nzambe ya lola apambola biso, apambola papa Alvin, apambola réalisateur. Numéro na biso ezali plus 243 89 69 16 721, plus 243 89 69 16 721. Benga, ozwa biso moko, tozwa ntan osambela mpo na yo mpe ya opesa baorientation spirituelle. Nzambe ya lola apambola biso. Le temps passe et ne s'arrête jamais. Alors réveille-toi, mon ami. Et tout ce qui nous quitte chaque jour, laisse que cela nous serve de leçon. Car à chacun son jour, à chacun son tour. Peut-être demain sera ton tour. Alors réveille-toi et prépare ton âme. Car un jour, un jour. Oh. Hey. Oh. Hey. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Comment faire pour l'arrêter? Car il nous amène vers le jour des départs. Yeah. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié, ni nous laisse le temps de faire nos bagages et de tout mener, mener, mener. Le temps passe, le jour s'envole, ça va si vite sans laisser de traces. Laisser de traces, comment faire pour l'arrêter? Car il nous amène vers le jour de départ. Eh. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié. Ni nous laisse le temps de faire nos bagages et de tout amener. Il s'en va seul sans. Faut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme, perdre son âme. Eh, à quoi bon tout gagner, ne sera que vanité. Eh, à quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser, moninga, eh, verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. À quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser, moninga, eh, verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. Eh, où tu rendras compte devant le Seigneur toute ta vie sur terre. Après avoir tout gagné, l'on s'en va seul, sans rien amener. Moninga, eh, faut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme. Eh, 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 eh. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Vanité. Faut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme. Perdre son âme, perdre son âme. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Moninga, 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 tala tango ekoleka, moninga, moninga, tala bato bakokende. Okosala lolendo na mokili, okanisi mokili yango ya yo, etala bato bakoleka. Tango ekomema ngai, tango ekomema, tango ekotika moto te. Bakulutu bayakala basi bakende, moninga, tala tango ekomema. Papi Charles Mombaya si akenda kala, po tango, tango eza komema. Ya Marie asi akenda ye, misa mongolo we, tala tango ebebi ye. Papa de baba si akenda kala, hey, hey, tango, tango eza koleka. Ale moloto we asi akenda kala, po tango we, po tango eza koleka. Ata Mobutu Sese Seko Kuku Ngwendo wazabanga, hey, asi akenda kala, tango eza koleka. Mzee Laurent Désiré Kabila akenda kala, hey, tango eza koleka. Hey, tango ekotika moto te, tango ebangaka mokolo te. Hey, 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 hey. Liwa abangaka mokolo te, abangaka peleki te, abangaka moto ya mbongo te, ayokaka mpe mobola mawa te. Liwa etango ayaka amemaka moto nyonso, moto nyonso. Ntango ekoleka, lengela bomoi na yo epa na Yawe. Ai, ntango ekomema, lengela bomoi na yo, mokolo na yo ekoya, okokende ndenge nini? Aïe, le temps passe, ne s'arrête jamais. Le temps passe. Moninga, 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 tala tango ekomema, moninga, moninga, tala tango ekoleka, moninga, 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 tala tango ekomema, moninga, moninga, tala tango ekomema, tango ekotika moto te. Lengela, lengela bomoi na yo, tala bato bakokende, osala ndenge nini ye? Okotikala ebende te, okotikala ebende. Ah, le temps passe, ne s'arrête jamais. Le temps passe, ne pardonne jamais. Le temps passe, ne s'arrête jamais. Lengela bomoi. Moninga, moninga, ekoleka. Mokili yango esalama se bongo, mikolo nyonso bato Ntango eza koleka. Nalela mpona nini? Nalela mpona nini? Ntango eza koleka. Ai, ai, ai. Ntango eza koleka. Ai, ai. Ntango eza koleka. Le temps passe. Oh, Alvin Ebeya, tala ntango ekoleka, tala ntango ekoleka. Eh, nabongisa bomoi na nga mpo na nini? Eh, bato bakokende, biloko nyonso ekoleka. Hey, nalelalela ntina nini? Eh, natangisa makila, naboma bato mpo na nini? Eh, soki nyonso ekoleka un jour, nabanga kufa mpo na nini? Eh, soki naza putulu ya pamba, mokolo ezali nakoleka. Le temps passe.